Bandeko batali ya site moko balobaka www.kinekangama.kindirect.com. Tant que toza na mois de janvier, nakolemba bino te mpe nakolobaka meilleur vœu, meilleur vœu à toi, ya na nga kati David Olito. Masolo elala ya esengo ebele. Tobandeli, tolobaki na année passée, tosukaki place tosukaki. Année oyo mpe tobandi. Meilleur vœu à toi, tantine na nga Claudine Musende na Hollande, tantine Lipasa, je te salue. Meilleur vœu à toi, papa Jules Molandinga à Radio Panique. Meilleur vœu à l'initiateur de ce site. Meilleur vœu à tous qui suivaient www.kindirect.com. Meilleur vœu à toi, Michel Kokolo, esika rediffusion émission na biso ezalaka kuna. Ye moko amibengaka Kokolo Masuwa. Vie nanga Michel Ageba, meilleur vœu à toi. Ndenge nalakaka bino ke na émission oyo tobanda olobela makambo nyonso elekaka na Kini. Bolandi, tolobeli mbongo ya libala. Bolandi, tolobeli phénomène gay. Bolandi makambo nyonso, tolobela Facebook, tolobela nyonso. Lelo namemeli bino sujet ya sika. Sujet ya sika eza sujet oyo epesi mwa mobulu na Poto. Balobi mibali ya Poto, soki baye Kini, bakokaka kozonga te. Mpo na nini? Basi ya Kini mpe balobi na tour na bango bayebela système. Nga lokola naza nanga professionnel ya matière te, yango nga na koyambela bino invité moko oyo naye nde tokolobela sujet wana. Ye nde akoexpliquer bino, mpo nga naza nayebi makambo wana te. Donc nga namemeli bino kaka sango. Nga na bino nde tozwi temps tolanda ye mpe toyoka ye nde tokutani na nsima. Fiston Likoma, balobi fongola matoi. Ngai nalakaki bino ke nakozala nga moko te, na koyamba mopaya. Alors mopaya yango azali awa, amemeli biso masolo oyo ngai na bino tokoyoka mpe tokoapprendre. Oyo ya malamu tokocopier. Sans plus tarder, na kopasser micro epai ya mopaya na biso oyo akose présenter. Bonjour maman. Bonjour mama na biso. Nkombo nani? Mama Kati. Mama Kati, toyambi yo lelo na likambo oyo toloba nini? Ebebisi mokili, soki ebongisi, soki ebebisi, toyebi te. Balobi bana basi lelo bakomi na bitiatia, bimelamela. Donc omona fille mosusu akobima na 2 3 hommes en une journée, mais mobali akoyeba yango te. Yango tobengi yo, yo koza professionnel ya masolo, yo oyo expliquer biso. Balobi bino nde bato bobebisi bango, mpo bino nde bato botekaka biloko wana. Bon mama, nasepeli mingi mpona motuna na yo. D'abord nakoloba boye, ndenge ozolobaka tobebisi, tobebisi te. Au contraire, tobongisi. Tobongisi moto ayeba porte ya malonga ya kobeta, parce que place nyonso ezali place oyo ya kobeta te. Nde tolobaka eza na moto nyonso mpe ayebi te. Bato oyo bayebi bazali, mpo lelo oyo nazomona mwa mélange wana. Okei boye, bapesi oyo ya kobaka boye, ezikisi yo. Bapesi oyo ya kobaka boye, bacancer ya bautérus. Bolimbisa ngai mpe nayebi ke baya mibali bokotala basexe ezozika, hein? Nayebi te so bokotala yango na moi, me nalingaki mingi natangela bino bakombo, mpo eloko na eloko eza na kombo na yango, ocomprendre? Mpo makambo biso tozoloba oyo, tozoloba makambo ezalaka na bakombo na yango. Yango faut nanga na expliquer pour que l'heure boza bisika nyonso boza wana, bocomprendre ke mwasi na nga ta mosusu aujourd'hui azobota te, eloko nini atiaka. Boluki mpe banoko, banoko bato bakufi, batata mwasi mpe bakufi ya pamba, nzoka nde biloko oyo ye atiaka. Ocomprend? Okekuta eloko mosusu, plan ya momi oyo tobenga plan ya momi, hein? Plan wana ya momi ekoma, momi avandi, atelemi boye, okoki kobe mai etikali. Bamomi mosusu ebele ebele bakóma kokima kolata no mo balingette wana, bakóma kokima nde na lingette. Atika lingette, bomona ndenge mai endo otika na bakiti ti. Ocomprendre? Tobebisi te, tobongisi nde bana basi. Tozolinga nde bana basi bayeba makambo yango, bayeba kosalela. Me bango bazosalela biloko oyo basalelaka te. Okende bo balobi oyo bachinois baye na biloko. Chinois ayebi nini? Oui, mpo balobi lelo mabanga, soki mabanga, soki sukali sukali, soki ampicilline oyo elengi elengi, okotala yango lokwa produit pharmaceutique. Donc nayebi te, bino bato botekaka biloko wana, bokóma bapharmacien, bozokotisa chimie lisusu, obie bosalaka ndenge nini? Mama na ngai, omoni, tozoloba boye, mboka na biso eza ya kotonda. Mboka na biso Congo, que Culture na biso Congo ezali. Bino bokokima na oyo ya chinois na ndenge nini? Chinois ayebi nzoto ya congolais? Chinois ye moko, chinois ye moko aka malili te. Mondele aka malili, chinois azalaka malili. Ebongo ye ayebi makambo oyo? Makambo oyo ayebi yango te. Moto moyindo aza na makambo na ye. Moto ye moyindo ata ateli libanda ngwa, ata aza pembe libanda, na kati aza na nzoto oyo ya moto moyindo, aza kaka moto. Ozoyoka mondele aa malili. Biloko baotekela bino, o ngai ya mpisilino, o ngai libanga, o nini, eloko ya te, eloko ya te. Yango omoni utérus eye problème, yango omoni lelo oyo problème eye. Eloko ya mwasi evimbi lokola neti bavimbisa manga. Eloko ya mwasi ekokóma su modèle ya moderne, moto akima te, hein? Esimba te. Baya biso tosembolela bango likambo ndenge yali, tosembolela bango, tolakisa bango ke culture na biso. Neti nga na ali awa, nga na ali mwana oyo mongala boti, mwana oyo katanga eboti, nde nabimisi source wana nyonso ya mboka na kolakisa bino biloko oyo ezali awa. Biloko oyo ezali awa eza ta na eloko moko oyo esali produit chimique eza te. Chinois azoyela bino abi pomade, osangisi bapomade mibale oyo okotisa na plan. Plan oyo elingaka sukali te, plan oyo elingaka motoki ebele te. Yo okotisi pomade, moto abandi koseni, abandi kobota mai na kati na ye. Makambo nini ya malongo ekozala wana? Libanga eti yango moto ezopesa bacancer ya utérus. Mama, yo oboyi libanga, oboya mpisilini, yo oteyi nini mpe olakisi biso? Mpo biso tobengi mpo tomona, tobengi mpo olakisa bango bamona. Sikoyo yo oteyi nini mpe olakisi biso nini? Ngai nazoteya boye: moto amoni ke alingi abongisa libala na ye epai na tata, mpo makambo oyo ezalaka nde makambo ya kobongisa libala. Makambo oyo ezali te oyo boye. Yango balobi libala eza makambo ya bapo, eza makambo ya bagrand. Libala eza makambo ya bana mike te. Mwana moke na zelo ebonga ye te na libala. Yango nde omoni biso oyo tokoti mpe likambo yango, tokoti likambo yango mpo toexpliquer bato nini. Tokoti likambo yango mpo toexpliquer bato: moto soki alingi asalela, kosalela biloko naturel. Yango omoni kala bamama ya biso bamongo bayaki ya kozwa tangawisi, atuti, azwi mondongo, atie, c'est tout naturel, akotisi yango, omona moto abongi. Me mabe na yango kaka mpo mélange oyo asali ya tangawisi na mondongo, moto eleki makasi, eki kozikisa matrice. Lobilobi moto aboti te. Me biso tolobi boye: biso toye na eloko oyo ekozikisa matrice te, toye na eloko oyo tosangisi yango na engrais chimique te, toye na eloko oyo mobimba na ye naturel. Bamama bakozwa banimero, bayebi mpe yo moko journaliste na bango international, oza kosimba bango, oza kolakisa mpe nzela. Omoni yango wana, biso tokolakisa bango biloko. Biloko nga nazolakisa bango, namemi mpe nyonso te. Yo omoni mpe ndenge tozalaka na Kisasa. Kisasa eyali obe mboka oyo okotambola mpe na mwa biloko ndambo ndambo. Mpe na Kisasa na naso mutuka te, na naso motuka te, me nayebi ke nakosomba mutuka kala mingi te. La tour oyo bozoya, nanomema bino na nga moko mpe namemi bino ntina zamba, nalakisi bino biloko esika biso tozwaka. Donc lelo oyo naye na mwa ndambo ndambo ndambo, nazwi biloko wana ndambo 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 ndambo. Yango nde nakoexpliquer bino lelo, bomona yango na miso. Mama azali aka komeka, soki mpe ju ye akoluka mpe tata mbango mbango. Etali vraiment ndenge nayebisi bino, mama akomeka. Bajeni baali ya basi kitoko bakomeka nde na poto. Bokomona basi yango oyo bazomeka bango moko na omoni mwasi oyo omoni. Soki basi ya kitoko bakomeka, ebongo nsima na yango basi ya poto, bino bokomeka te? Likambo nini, hein? Laurent Sibera oyo ametiola akomeka. Si okomona basi, hein? Engambe, hein? Bango nyonso bakomeka yango. Bon, nalingi nakende na bino mosika te, nalingi nde nandolakisa bino biloko, nabanda koexpliquer bino biloko wana mpe ocomprendre ke le monde évolue. Monde oyo eza lisusu te ya biloko ya kobakaka na se, babakaka su biloko na se te. Monde ekóma nde ya biloko ya komela. Lere omeli yango, makila na yo ya nzoto ebebi une semaine. Oki Jean-Marie akota, ayoki yango. Antoine akota, ayoki yango. Philibert akota, ayoki yango. Papa Mars ayoki yango. Papa Antoine ayoki. Bango tu bakoyoka yango. Soki bakozala 24, bango 24 bayoki yango na 7 jours. Donc otali moto mosusu akotaki na ntongo, moto mosusu akotaki na midi, moto mosusu akotaki na pokwa, bango nyonso bakoyoka yango. Nzoto na yo ebebi 7 jours. À part wana, toza mpe na oyo ya batata. Batata me nayeli bino mingi te. Tata, nayeli bino kaka moke, nayeli bino moko na koexpliquer bino ndenge yango. Papa. Eza kutu wana kokee mosika te, papa. Yo mpe faut bayoka yo elengi te. Yo okotaka, bobandi, obandi travail tititi, moto ayoki kaka nzete, ayoki elengi te. Mais oya, moto mosusu ayoki nzete, ayoki mpe elengi. Sikoyo faut bayoka yo mpe, tata. Nakolakisa yo mpe ya yo awa. Eza kaka ozolia yango kaka malembe. Mwasi azokasa ata mosu ozolia nguba, mpo eza forme lokola nguba, lokola nini. Le monde évolue. Ozolia yango kaka malembe, ozotambola, ozokende koluka chéri, ozokende kaka ndenge soso mobali akenda koluka soso ya mwasi. Ozolia malembe, ozokende kokoma mpe kuna ale mbala moko, obandi mpe travail. Mwasi asepela, atuni: "Otiaki nini wana?" Okosi yebi: "Non, mwa Turbo King namelaki." Omelaki wapi? Eyaki eloko oyo omelaki, elaki eloko oyo ozwaki epai na nga maaka te. Bon, namoni mpo naloba na bino mingi te. Mabe monoko mabe koloba mingi. TV eza bilili. Nalingi bomona, nafongola, nafongola, napanza nteke, nafongola nteke nde bomona nteke. Tofongola. O ngai na bino tolandi. Alobi oyo ye alobi wana, oyo bino boyoki. Nga kutu motuna na ngai na ngai, nakende vers bapapa, mpo nayokaki dès le début azolobelaka bamama, bamama, bamama. Mais lokola ye moko alobi mpona bapapa, comme ça ngai na bino toyoka, tolanda mpe toyoka explication ya eloko moko na moko. Naza sûr bomoni ndenge mesa etondi. Mama Kati abimisi biloko nyonso, comme ça ye moko akoexpliquer biso eloko moko, eloko na eloko na ntina na yango. Topase mama Kati micro mpo ape aexpliquer biso. Oyo namoni, nayebi te soki nakotangaka bapapier. Mama, awa kutu eza nango makambo ya kotanga bapapier te. Eza ngai nde na expliquer yo, mpo omoni mesa oyo ndenge etondi boye, etondi mpe te, parce que nakotia biloko ya deuxième tour. Kutu mpe nde na ya mpe na ye nango mpe nyonso te. Soki tolongoli oyo, tokotia deuxième tour. Soki totie deuxième tour, tokobanda mpe kaka koexpliquer bango. Mais soki neti bamoni ke natie bapapier na kati pour ke nayeba, mpo misusu mpe ezalaka couleur moko, nakoboya boye napesa moto mosusu eloko okoa. Nazwaki bandambo ndambo, nalingaki obe napesa bango pour ke bacomprendre eloko nini bakoki kosala. Donc soki neti tobayini, nabanda awa, nakobanda wapi? Yo olingi nabanda wapi? Ok, nabandi na oyo. Papa, omoni loboko na ngai bien? Nazwi loboko na ngai, nakotisi, nasimbi, nameki yango na monoko na ngai. Ye azali nini? Ye aza nzete. Nzete oyo, mosala nango nini? Nzete oyo, mosala na yango, mwasi akomelaka yango kaka na masanga. Soki amelaka masanga te, ameli yango na sucré. Ye aza pembe pembe lokola Laura Cyber métier na bino. Mwasi nde mwasi okala mbinga zom, oki likaba pembe, likaba. Omoni bamikaba ozouta obe Angola, bakaba pembe. Mwasi azangi tache, oki bokoya komona ye na Kisasa. Mwasi yango ndenge ayali o, omoni oyo boye pembe, mosala nango nini? Bazwaka masanga ou bien sucré. Mwasi azomela masanga ou bien mwasi azomela sucré, parce que toza na problème nini? Eloko bato bazokomprendre te, mwasi soki akoli, mwasi soki akoli, akomaka na problème nini? Mwasi asilaka moto. Mwasi laka aza mwana moke, aza na ba 15 ans. Okoyoka mwasi oyo aza na 15 ans na mwasi oyo aza na 20 ans bien 25 ans, bakasu ndenge moko te. Mwasi soki aza na 15 ans, azalaka moto, même ovandi pembeni nde bokoyoka moto. Mais soki neti akomi na ba 25 ans, mwasi azalaka mpe su moto te. Moto ekitaka au fur et à mesure moto azomata. Sikoyo ezalaka nini? Mwasi mpe aza kokoa elamba. Tala elamba na osombi sika lobi okuna, soki okoti na mai lobi okuna, soki okoti na mai, okosentir ke elamba wana eza so na éclat oyo ya mokolo ya liboso te. Eya lokola plan ya mwasi. Plan ya mwasi eza mpe lokola elamba, eya lokola neti lolemo na biso, lokola mabumu. Mabumu yaka nini? Mabumu yaka nini? So tolingi tolamba yango, il faut sokola yango malamu, mabele elongo. Ndenge moko na plan ya mwasi. Plan ya mwasi eza lokola lolemo. Lolemo mpe tosalaka nini? Togratter lolemo mpo eza malamu. Yango wana mpe biso tosalaka modèle nini? Ye tosalaka ke tozwi mwasi, bokopesa ye moto, bokopesa ye mpe elengi. Lokola mama alingaki ke tobanda awa na nini? Oyo ya pembe. Oyo ya pembe, mosala na yango epesaka mwasi nde elengi. Mais mwasi akotia yango kaka na masanga. Mobali yango ata alobaka te, nalobi na yo, ata koparler, alanga koparler. Oyoka bebebebebebebe, oyoki moto alingi abimisa minoko ya sika, elengi. Ozoyoka elengi nde oyoki biloko bafali bazoyo bo basombi mapata, moto asombi yo mapata, mapata ya tata na bango, Asomba Paris na lopango. Asomba Paris na lopango ya tata na bango. Mwasi ofo atya nzoto na ye elengi, elengi yango nde yango oyo. Bongo oyo ya mibale, oyo kote oyo? Oyo oyo ezali likambo ya mafuta. Oyo omoni, oyo omoni natie na monoko te, oyo ezali likambo ya mafuta. Mwana mwasi, ndenge tozali awa, moto na moto aka na ndenge na ye. Eza na bana basi mosusu tobengaka bango bastar, ocomprendre, akendaka biloko oyo eza cérémonie. Mwana mwasi alingi ake feti ya malonga, mwana mwasi alingi akende neti oyokaka po biso awa mokonzi na biso Kabila, eh? Ah, biso awa ono feti moko boye epai na Kabila, yo oke moderne nde biloko oyo ozomona oyo ezalaka moto azwi yango atie na mafuta. Ya kopakola. Ya kopakola, azwi ndambo atie na liboko, azwi na azwi mafuta na ye atie lere, atikaka motaka na motaxe na kati ya chambre, azwi yango ye wana azopakola mpe azopakola lokola biso toya baafrike obe maloba, eh, akosalela yango na maloba, akoki kosalela yango mpe na kobengaka mobali oyo na ye, mobali moko si akenda na ye, akenda mbula ebele, alingaka koya te. Bongo oliaki eloko mwa bato pam, yango oyo otikali nango ya plan, yo otiki obebe opam biloko yango mpe yango oyo osali nini? Otie na mafuta, opakoli na nzoto, obandi kobenga ye ke Jean Marie, ngai na na posa na yo, zongela ngai Jean Marie. Eyaka lero ozobenga ye Jean Marie, esika ayalaki motema ebaboli ye papapapapapa. Jean Marie atali wapi, eh! Eh? Atali Laurence aza wapi, Laurence Siber aza wapi? Mbala moko abi couleur wana mpe ya pembe lokola likabo, natika ye mpe pamba te. Ye wana mpe ajongeli ye oyo ya mafuta yango oyo mama. Eh. Sikoyo natuna mama ya biso, oyo akobengaka bato kopakola boye, oyo ekomi bonganga te? Mpo biso mpe tosi toyamba Yesu, Yesu na Kinshasa aza na bacoin nyonso. Oyo ekomi bonganga te? Mama na ngai, biso nde toyali awa, eloko moko na kati ya biloko oyo bonganga eya te. Nkolo asali nzete na maloba, mokili oyo Nkolo asalaki yango na maloba. Omoni biso lelo tozobeba parce que tozoyeba sur culture te. Nzete ya likambo nyonso ya maladi boye, ya nini boye, ezali oyo eza nde nzete ya likambo, nzete ya maloba. Mosala nango, basala yango kaka maloba. Donc okosala yango na cérémonie, okosala yango mpona kobenga mobali, okoki kosala yango mpo, donc okoki kosala yango likambo nyonso. Donc nzete yango eza kaka ya maloba. Donc nzete wana kombo nango nzete ya maloba? Eh, eza kaka nzete ya maloba. Osala na yango makambo nyonso oyo olingi. Okoki kobenga mpe mobali boye oyokana na ye te, okoki kobongisa kaka yo, mais ezali na nzela ya négativité te. Lero yo ozoloba eloko nyonso oyo olingi oloba mpo na moto, ekozala mpo na omodile te. Fo oloba kaka likambo ya malamu mpo na moto wana, ocomprendre? Soki mpe mobali azalaki na problème, lero yo olobi malamu, esungi ye te. Kasi nalobi na yo, banzete ezali ya midele nyonso, yango nazolakisa bino engrais chimique eza te. Donc na banzete oyo yango nalingi ke oyo ya misato bomoni, oyo bomoni ngai nazwi liboko nakotisi ngai moko na meki aya naluka Laura Siber, naluka ye te, mwana mwasi ya mondele ya bokomona ye kaka yango oyo na meki. Oyo nalingi naloba na bino, oyo ezali oyo ekomaka na problème esika batata bakokufa obe yango oyo. Problème ya batata ewuti wapi? Problème ya batata ewuti wapi? Mpo eza likambo ya batata te. Eh, oyo babenga yango kanga tata, bloc cadenas ya Wera si ayembi bloc cadenas, kanga yango di bwaka fongolo be na océan, bongo baluka esika bakofongola santa tovandi obe bongo lokola Mobutu. Donc awa ezali nini? Awa nazali bana basi ebele, akoma ata asokoli, soki asokoli tata akoti, bosali kaka moko, afongwami, akomi pakapakapaka, akomi lokola moto bazoko esili sukali. Oyoka mwasi okoti na kati ata ah, yo moko omoni boye, omoni libulu etikali fo. Ozoyoka mwana mwasi bobandi kaka boamandi kosécréter mai oyo bafrançais wana, mo français basécrétation wana, kosécréter mai, biso obenga yango mai eza kobima. Kosécréter mai wana, bamona bino français. Nalobi na yo, mwasi mai ebandi kobima ye wana, makambo ebebi. Mwasi ebandaka, bobandi ntina bosisi boye, mwasi aza ya kokauka. Loba ye ajouir nde bomoni mai ekiti, mais ye nano ajouir te. Boyoki ebale nde ebandi pa pa pa, ebonga te. Nde eloko nango yango, kisi na bango yango oyo. Kisi oyo ozomona oyo, kisi na bango yango oyo. Kisi oyo, mosala nango nini? Mwasi akozwa mai ya moto, mwasi akozwa mai na moto. Pesanga kopo wana. Mwasi akozwa mai na moto, pesanga kopo wana. Mwasi akozwa mai na moto, azwi yango atie. Mwasi akozwa mai na moto, atie awa. Papa, tala dimension ya mai awa. Mai ya moto, azwi mai ya moto, atie awa. Akozwa partie oyo ngai nakolakisa, akotisi yango na kati, aningisi yango, azwi, ameli yango na mai ya moto wana, ameli yango mobimba yango wana. Wana sikoyo mwasi oyo ameli mai ya moto oyo olobi wana, ameli na eloko wana nde akosécréter lisusu te, akobima lisusu mai te, akangami bloc cadenas. L'heure kaka mwasi ameli ndenge wana, quelques minutes akosentir ke mwa ndambo ya ndenge ndenge ebimi. Amibongami bien, amisokoli bien. L'heure kaka akosisa kosokola na ye moko, akokóma na problème, akokotisa loboko na ye, akokóma na problème, akokotisa loboko na ye, akokóma sec mpe mai ekozala susu te. Na ngambo ya munganga, munganga mpe alobi wana ekomi mabe, trop sec mpe badocteur balobi mabe. Mama ye, natuni ye, mwasi soki aza sec te, eloko nini so esimbi wana ebonga te? Mwasi mai mai esimba te, mwasi azalaka nde sec. Ebongo bamama biso kala banda balakisa biso nini? Babi olingi osala na mobali, zwa mwa lingette, kotisa, okoma nini? Okoma sec. Mobali faut ya kokuta oyo oza ya kokangama mpo ye nde afungola. Bongo mobali aye kokuta oyo moko déjà boulevard du 30 juin, bongo esimba? Esimba te, okanga ye malamu te. Bongo oyo sikoyo, mama Kati, oyo ntina nango nini? Omoni ye ndenge azali boye, ye batiaka ye kaka na masanga. So batie ye na masanga te, moto amelaka sucré, atie ye na sucré. Moto mpe amelaka vin, atie ye na vin, na vino. Akotia ye mpe kaka na quantité oyo ta mosu atie sucré awa, kaka ndambo oyo awa tie awa. Nde azwi quantité oyo ngai na kolakisa ye, akotisi, aningisi, ameli. Ye mpe mosala na ye eza kaka apesaka elengi, lolenge kaka ye wana. Salela oyo tout comme oyo eza ndenge moko. Mais sikoyo omoni ye, tobengaka ye simbwiri mfwidi. Nde nini wana susu? Kasi te, bato bazoyoka, bazoyeba ye azali simbwidi mfwidi. Donc ye aza dernière qualité na bango, simfwidi bakuzikidi ye, elengi ya suka. Donc elengi oyo kaka tata arésiste, arésiste awa, korésister, alobi ta mosusu alangue deux mots, mais awa so, wana aobeta kaka, ata akangi, aoyemba. Ok, mpe okomona papa achange modèle ya kozalisa na yo. Bizaleli ekochange mpo akokoma bilia, akokoma soki azongi bo, amoni yo kaka bo, atuni: "Mama, osokolaki basani?" "Onana sokoli te, na ozwilo bon." Okomaka: "Oh non mama, ozongaki boye, mama, kota mwa o." Akobeta ya midi, akobeta ya pokwa. Mama, papa okima mosala me malamu mingi te, papa faut asala mpo mbongo ejwama. Donc ye wana. Oyo botali couleur na ye, eh? Kwa mabele, omoni na banzete mike mike nde na baye na bino, eza banzete banikisi, y a même pas l'engrais chimique là-dessus. Omoni ye, mosala na ye nini? Ye batiaka ye na mai ya moto, kaka ndenge na expliquaki awa. Batie ye na mai ya moto, bameli ye. Ye soki otie ye na mai ya moto, akɔtaka na kati ya mwasi, apesi moto koleka mwasi azemi. Oyoki? Moni ye, elengi na ye yango wana. Soki akoti kaka na nzoto na moto, apesi moto koleka mwasi azemi. Papa akoki kotia yo température bo, amoni mpe oza na fièvre. Soki moto mpe azwi liboko na ye, atie awa, amoni ozodégage moto, parce que sans moto mobali alinga yo te. Mobali soki akima lili, alinga te. Amoni mibali ebele balingaka te ke akota esika oyo azoyoka malili malili. Yo moni bapetits bazoyeba koleka na bakolo, mpo bapetits bazoluka bayeba. Bavieux, bamères bazoboya. Non, quantité eyali, nazalaka même na lutu, natekelaka quantité eyali. Moto nyonso akosombaka, nalakisaka ye quantité, quantité akoki kotya. Yango wana nde quantité nakoki komela. Soki ameli yango, alinga alinga te, nzoto na ye ndenge eza wana ebebi une semaine. Kobeba wana ozoloba, kobeba eza na ndenge nini? Ezali ke eloko oyo tozomela yango ozoleka na makila te. Makila ya moto wana etikali bongo, elengi wana ekotikala Mpe nango eza pendant une semaine. Une semaine na kati na nzoto. Donc oyo boye nalingi tolongola, totya mosusu, bongo tokontinue lisolo. Voilà, tolongoli oyo totiaki premier tour, tochange, totie mosusu. Mais ya tour oyo namoni yango neti oyo namoni banzete oyo namoni eza banzete, je ne sais pas soki eza nini. Comme ça totuna ye moko mama Katia, ayebisa biso. Bon, omoni, banda kala nazolinga na faire comprendre bino ke na makambo oyo eza na engrais chimique te, na makambo oyo ezali nde zamba. Biso nazolinga na faire découvrir bino zamba, nazolinga na faire découvrir bino comment culture na biso ya Congo, ya baprovince na biso ezali développé. Nazolinga nazongisa bino su na Tshiabwala, bozongaka mpenza na mboka mokili ya lokondo, bozonga, boya kocomprendre ke non, biloko oyo eza nango biloko ya mboka, eza nango te biloko oyo bachinois, banigérien baosalela bino. La biloko baosalela bino, inconvénient lobilobi. Soki omoni aujourd'hui bazoloba na biso totika cuisse, totika mipanzi, parce que na kati nango baengrais chimique si ekoti, bazotia baformat biloko wana nyonso engrais chimique. Babi na bino bolia mbisi ya mai, bolia mbisi ya kokauka, pour ke balakisa bino kaka ke non, na mbisi ya mai, na mbisi ya kokauka, il y a rien. Eza nango kaka eloko nkolo asali yango. Nde laka ozolia yango, okoki malamu mpe ovivre longtemps. Yango biso mpe tozolinga ke bolia ou bien bomela nzete pour ke bovivre longtemps, pour ke mabumu ebeba te, pour mpe basexe na bino ebeba te, ya bana mibali ebeba te. Neti biloko neti omoni neti nazali awa, nakokaki koyela bino mpe ankoro, mais naboyi nde koyela bino ankoro parce que nayebi ntina ya ankoro. Ankoro, ntina nango nini? Oyo yango nde eyebana mpenza. Mais ankoro, mama na ngai, ezali eloko nini? Eza eloko oyo ematisaka kaka force ya mwana mobali, ematisaka force ya mwana mobali. Neti boye, mwana mobali akomela ankoro, ameli yango, okotala après quelques minutes boye, mwana mobali wana akomi na force oyo akoki kosala même 2 heures du temps likolo ya mwasi wana. Ya su bolingo te, oyo makambo ebebi ti mwasi yango akoyoka su bien te, mpo akozala jour à jour à jour, asisi na ye, akomi boyo, akauki, akomi sec, obeye lokola cuir, ebonga te. Akomi cuir na se, ebonga te. Donc biso tolingi tolakisa bino ke ezala ankoro te, ezala nde mobali apesa elengi, pesa elengi papa. Eza makambo ya nkoro te, ezali ke ata ndenge mpo mibali ebele na poto, bino nyonso mpesi toyebi bino, botikala obe na monoku. Monoku nde nini? Monoku, batatu batikala obe na ku moko. Wana. We waningu oyo balobaka na Kisasa awa, na Kisasa ezalaka waningu, moto atikala obe na waningu. Mais bino kuna na mboka wana ezalaka obe monoku. Batata ebele atikaka, abeti kaka ku moko boye, fin cop, alobi na oyo long métrage. Okosi tata, long métrage ya nini? Opesi moto court métrage, ozokosa ye. Wana kutu série te, mama. Apesi yo eloko mbe ya 2 minutes, 3 minutes, asisi yo: non, ça va chéri, ça va te, atondi te, alie te. Mpe lisusu, ata ndenge olobi kokomela kisi, omeli kisi, okoti na kati ya nzoto na mwasi, yo okoti wana, okomi kosala nde wana bolingo so eza te. Yo komi kosala nde mpo prouver ye, ozokotisa ye nzete ntango nyonso, eloko ya te. Kotisa nzete na elengi, ozoyoka nzete wana ezokota moto, moto mpe ayoka elengi yango. Omoni nga nayeli batata eloko oyo, omoni eloko nde nayeli yo boye, eloko okomona yango pesi elengi. Eloko opesi elengi oyo eza kote nyonso, mama akoki kolia yango, tata akoki kolia yango, baliaka yango kaka lokola nguba. Papa akoki kobima boye, azwi kaka mwa ndambu boye, atia yango na liboko boye, akoleka kaka lokola nguba, kaka lokola jebo, abeta lisolo malembe malembe. Mama mpe akoki kozala azoki eluka tata, asimbi yango kaka na liboko boye, mpo batuni ye nini, abi nyampule. Tuni soki batuni ye: papa, ozolia nini wana nzela nzela? Ayebisi bango: nazolia nyampule, nyampule papa. Bapapa babungi yango te, tozalaka nango na ntango ya classe, bobungi yango te. Nyampule ozali kaka, osimbi kaka, ozobwaka malembe malembe wana, ozokende koluka tata ube tata azokende luka mama. Omoni ntango akokende komelaka melaka, soki bankoro eza te. Ozwi kaka oyo bakifaro wana nyonso pamba, ozwi oyo nde otie na monoko, otamboli malembe. Ntango otamboli malembe, okei okutani na mama, okosentir mama mpe akosentir. Biso basi tokangamaka mpe to, soki mobali mpe azosala, oyoka mpe bien. Eza kaka te ke mama nde asalaka, alukaka mpo yo okoyoka bien. Yo mpe lukaka mpe mama mpe ayoka bien te. Elengi ezala partage nde oki couple yana mpe bovanda bien, parce que eloko mpe esalaka bolingo eza kaka eloko yango wana, mifero. Soki eza te, mawa trop, mifero ozoyoka. Donc il faut nde moto avandisa mifero kimia, mpo yango nde tata ya kobalaka yango mpe nde mama avandisaka masolo. Papa abongisa, mama abongisa. Donc mama na ngai nde omoni eloko oyo, eloko oyo nde yango wana. Ntina papa abenda nzete oyo malamu, eloko nde nayebisaki yo ngai na biso tozosala elobe nzete toka na pome nini. Eloko oyo bandeko ebele bamona yango na basi ya Baluba, ok? Eloko oyo ebele bato bamona yango na basi ya Baluba yali nini? Eloko oyo ebendaka nde oyo biso ndo abengaka na lidesu, kinchodi. Ozoyoka plan wana, omoni eloko oyo bino bozomona oyo nde eloko oyo ebanda makambo ya vie oyo bozomona oyo. Eloko oyo, mosala na yango nde mutu ebandi nanu yango mpo tokóma esika tokopesa elengi, mpo tokóma eti esika moto ekokota, parce que moto mpo akota malamu, faut que kinchodi wana ebonga. Eloko oyo tonde obengaka na kinchodi, lidesu. Clitoris na français. Ah, bino bato ya français te, bino bato ya français, ngai nayebi français. Nalobi na yo, oyo eloko bazobenga lidesu wana, oyo kinchodi wana nde mosala na ye yeyo. Mosala na ye nini? Merci mama, motuna kitoko, mama journaliste. Omoni likambo oyo ezali nini? Singo ndenge ezali boye, nakozwa ata mosusu basingo oyo ndenge ekangami bo moko na mibale, nasangisi mwa boye oyo ndambo oyo kaka boye. Nazwi yango, nazwi 1 litre et demi ya mai, nazwi oyo nyonso ndenge ezali boye, nakotisi yango na kati na mai wana, 1 litre et demi. Natiki yango evanda na kati ya mai wana 3 jours, mikolo 3. Elali, elamuki, elali, elamuki, ngai nazosimba yango te. Elali, excuse, troisième jour nakomi kosala nini? Nazwi potopoto bui, ezala ya masangu, ezala kwaker, ezala ya semoule, ezala ya kombo nyonso bino momelaka potopoto. Nalambi potopoto na nga bien, ebeli, nasali yango mwa makasi, sali yango mwa makasi. Nazwi sikoyo mai oyo natiela potopoto. Soki natiaka miliki, natiaka sukali, natiaka nini, natie na balusi oyo, nameli potopoto na ngai. Chaque jour na ntongo ngai nakomi komela potopoto wana. Lelo nazomela potopoto wana, potopoto wana esala nini? Ezobenda kinchodi eya molai, ezobenda lidesu wana eya molai, parce que mpe ezalaka na mosala monene. So oza mokuse mpe esalaka mosala monene te. Mosala monene ezali esika wana. Mosala nango eza nini? Le papa ayaka kokota, ozoyoka, papa alaka aya kokotaka na bamifere. Ye sikoyo azalaka nini? Alingi tata lokola serpent, alingaka tata lokola serpent. Sikoyo papa soki akoti, ye atika ya akangi tata, tata azozonga boye. Donc papa po abima ekomi likambo, ekomi papa abenda na bo, abenda na bo. Donc papa esika wana nde oyoka mpe papa azokata. Mosala na ye nde yango wana. Aya na makambo ebele asalaka, omoni. Mais au fur et à mesure moto wana akosisa bidon wana, akosentir mpenza ke eloko na ye ye molai. Eloko yango mpe etelemaka, hein? Ah bon? Soki oyoki mposa, etelemaka kaka lokola eloko ya tata etelemaka. Ye mpe atelema ti atelemi, bokondima te. Donc yango nde ntina na yango wana. Mais il faut mela yango na mai, mpo mosusu mpe ezalaka wana, il faut mela yango na nini, na potopoto. Mosusu mpe ezalaka il faut babenda nde na potopoto, babendi yango kobenda. Mais oyo mosala na yango, il faut mela yango na mai. Sikoyo, médicalement parlant, na ndenge Nzambe asala to baclitoris ya mwasi na forme na taille wana, eza mabe te? Ezali mabe te. Mwasi faut azala na eloko molayi. Il faut plan na ye ezala molayi. Eto eloko wana kinchodi wana yo ozobenga yango nde na français. Nga nabengi na lingala lidesu. Il faut nde ezala molayi mpo nde esalaka mosala nango malamu soki ezali molayi. Ok. Namoni kutu tata moko aleki tata asepeli abendaka abenda yango lokola sucette ya ba bebe. Ozoyoka esalaka ba tata bien, ba tata balingaka yango mingi. Sikoyo bongo oyo oyo elandi wana. Yeyo mosala na ye nini? Yeyo mosala na ye akawusaka kaka apesaka moto. Moto kaka. Aye apesaka na ye kaka moto. Eh, naobela te eloko te moto kaka. Mais moto wana, moto wana fièvre na yo, yo oza na fièvre te. Ye mosala na ye nde apesa moto pour que sexe na yo ezala moto. Ndenge ozali wana soki na bino lelo natala yo moto na oyo otikala na yango lelo oyo. Ntango mosusu otikala no kaka na 2 pourcent. Ba pourcentage esi ekita te. Mais ye boye akozongisa yo na 98. 2 pourcent de atiki 98 pourcent. Soki moto atioka liboko bo asanti oza na fièvre. Tata akosimba yo boye okoki okozwa fièvre. Mais tata kaka akoti abeti abeti okoyoka kaka papa alongoli 5 pourcent. Ya fièvre na. Sikoyo moto yango esilaka à force ya kokola ou à force ya kobeta? Moto na nzoto ya mwasi esilaka kaka à force ya kokola. Ata azobeta ata azobeta te. Es, kaka l'heure azokola ezosila. Il faut sikoyo nde o ravitailler. Yango omoni mibali ebele ya kala babandaki kolinga ko, ko, kolala na basi ya zemi. Soki mwasi na na zemi mikolo nyonso tata na ozonga kaka avant. Mpo na nini? Parce que basi ya zemi bakomaka na 98. Ndenge moko eloko oyo nde ezozongisa na 98. Eh, ndenge eloko oyo oyo deux fois te. Eh, biloko oyo oyokaka mpenza omeki bokatani. Bongo eh? Olobaki papa ba voisin soki papa ba voisin soki nini? Oyo nde tozoloba oyo. Eloko oyo ata toke na mboka wana eyaka ebele te. Ata toke na fin fond ya Katanga wana eyaka ebele te. Ata na Zambie toyaka yango mingi te. Toyokaka na bango moke. Eloko balobaka eh, moto ayoka soni te. Moto oyo ayoka soni te, cela veut dire tata na ba voisin soki alie yango akolongwa pa na bango akangi kaka bilamba na ye. Aye kokota mpe ba voisine abandi mpe kobima wana na tongo baya babundisa babenga la police akoyebisa bango natikali wana nakomi tata ya lopango wana wana ayokela yango soni te makambo na ye ye tata ba voisin ye sikoyo papa ba voisin eh. Nini ye papa ba voisin mais nde tozoloba boye oza eloko ya kanda te eloko ya nko Ye aza eloko ya kanda, aza eloko ya nko. Ye apesaka kaka elengi. Sikoyo ye mosala ne nini? Mama yoka nga malamu sikoyo ozali. Papa esika boye nalingaki obeba tata bakanga matoi. Ba papa bokanga matoi mpo nga nalingi naswala na nde na mama. Mama e Mama e esika oyo Laurent Cyber mwana mwasi sexologue matumba e azalaka nde sexologue mwana mwasi oyo likabo ya pembe oyo atumba ye totala nao likambo malamu tokotala likambo na ye nalobi na yo oyo ezali nini ezali mama ya bavoisin atala kobe lisu na tata bavoisin abengisi tata ya bavoisin tata eyaka ya kotala ngai tata ye oyo basalela yango osombi kaka ndunda makambo ya kolia ekoti awa te te soso te makambo ya kolia ekoti awa yango mona baki batata bakanga matoi yango nde babengi zakalaa to nini no zakalaa eza fetiche biso oza na kisi awa te zakalaa eza fetiche kisi nde bato baki kosalela moto kisi mama nazoteya yo kosalela mobali kisi te mobali bongisela ye nde plan na ye ya kolia mobali so azolia sexe malamu akimaka yango te bilei na ye nde yango wana eh? yo sokola eloko no malamu mobali wana akimi akima mpo ya kozwa modene eh? Nalobi eloko moko mobali akimaka te na mokili ezobe eloko wana mpo nde apesaka mbongo abalaka yango mobali abalaka mwasi te yoki basi okoba nde bakala babi mabe ya mbila elenge mosaka sikoyo tuna ngai mosaka yaki oyo mbila yaki wapi mbila nde yazi oyo bino ozomona libanda nde moto libanda mosaka nde eza kati ozoyoka Yango omoni basi ya mabe mosusu bo batimbelaka makambo abitali bonga na nanga kitoko te, abongisi kaka kati nde bake babali ye, batiki yo mwasi ya kitoko, ozongenga obi nabongisa kati te, nabongisa te, nazokende kaka boye. Ndenge ozokende ndenge wana, yo otuli ye akendaki kobongisa. Babali basi ya mabe, basi ya mabe losako, bango nyonso bayebi batimbelaki makambo. Basi ya kitoko bango motimbela makambo sika, eh? Neti basi oyo batimbela masolo oyo mpenza bametiolo batimbela masolo, eh? Loko sibe atimbelaki masolo avant petit alamuka 5 heures, likabo apembe, alamuka 5 heures, atimba ya ambassade ya pembe. Papa, yango nde omoni oyo basombelaka yango ndunda bitekuteku. Osombi ndunda bitekuteku, olamba légume vert, olamba ya mosaka, olamba kombo na ye ndunda, lamba ye pondu te, ngai ngai te, kaka ndunda bitekuteku. Bongo mpona mobali aliaka bitekuteku te? Yaya akolia bitekuteku mokolo wana. Eh, yo okosala nini? Yo kozela te kalia 3 makuti, 4 makuti esimba te. Yo kozwa kaka osisi kolamba bitekuteku wana. Mibali ebele balela légume vert. Mama, nzela yango wana, ozwi kaka moke légume vert wo osisi kolamba, ningisa yango kaka kitoko, tia ya sani na mesa, yo lia, bato balia, bolia yango ata 100 personnes, ya na problème te. Kaka lere ye aye, ozwi biloko na mesa, otieli ye. Mwasi ya mayele, soki mobali azolia, avandaka na mesa. Mwasi ya mayele akendaka mosika te. Otieli ye biloko na mesa, kaka mobali azwi kaka likuti ya liboso, akotisi na monoko na ye. Yo esika ovandi kaka na sa motema, olobi: "Jean Marie, kaka ndenge olie boye, okangami na nga libela. Jean Marie, ata mokolo moko te okotika ndako oyo. Ngai Magi, ngai, ngai mwana oyo, okotika nga ata mokolo moko te. Nga Laurent Sibel, okotika nga ata mokolo moko te, okovanda na nga libela." Kaka yo oyebi na sa motema: "Jean Marie, ngai Laurent Sibel, okotika nga ata mokolo moko te, otikali kovanda na ndako na ngai libela. Kende kozwa biloko na ozonga awa." Esili, olobi yango ya sa moto. Jean Marie akosisa kaka kolia, alia na ye te di makwiti etali osuki te, kaka moko ekɔtaki nde likambo esalami. Kaka asisi kolia, okotinda ye te, okomona kaka Jean Marie ye moko abongami bien, ake ndako. Kokende ndako na ye nde kobunda kuna, makambo akobundela ayebi te, makambo akoswanela kuna ayebi te, mais modèle akokanga biloko nde ayebi. Akokanga ya ye biloko, akoya mpasi be. Même si bele avandaka na Maluku, akoluka ye na Maluku. Même ovandaka na Kinkole, akoluka yo na Kinkole, même na Bibwa. Chance kutu sibe na bato avandaka na Bon Marché, mwana mwasi ya kitoko wana na immeuble ya bon ya Gombe. Donc mwana mwasi oyo avandaka na Gombe moko bokoya bokomona ye kaka. Donc ye nde eza ekabola etumba, ekabola etumba nde ye oyo tata na bavoisin abangaka te. Soki ozwi tata bavoisin, luka kaka eloko oyo ozoyoka. Soki ozwi kaka tata bavoisin, luka eloko, kokende koluka mosika te. Bongo oyo alandi ye nani? Oyo alandi oyo, papa joy malamu. Oyo alandi oyo, ye mosala na ye nini? Ye mosala na ye, omoni ndenge oza boye lelo oyo, ezala Michael Jackson, ezala Madonna, ezala bakombo yango ya bango ebele oyo, ah, bana biso banani a bababa bakanani oyo, oyo bamama na biso mbili ya bele batyala mwana, ezali oyo komona ye événement circonstanciel. Ça veut dire olingi obima esika feti, bato ndenge omonaka wana, neti napesi yanga neti bapapa chéri leo babimaka wana, bajibe mpiana. Okotala mpiana boye, otali, obi nalembola tata oyo, nabeta ye libanga, nabenga ye bete, nabwakele papier ngai moko. Mpona nini? Ozotala bote mwana mobali akomi kobimisa esika wana lokola libota likambo. Nde mosala na bango yango oyo. Ye batiaka ye kaka na poudre ye boye. Papa, nazwi ye kaka moke boye, natie ye na liboko. Nazwi poudre na nga, natie, nasangisi eh, nasangisi ye. Sikoyo nakozala nini? Lelo nasangisi bango ndenge wana, nazwi napakoli, nazoloba boye na monoko na nga, nabi lelo nazokende réunion ya bapersone ya minene ya mboka, ya bato ya minene ya mboka. Le nga nazokota wana, nga Laurent Sibel, hein? Le nazokota wana, mibali oyo nyonso baa na libenga monene, nga naa na posa na bango. Bato oyo nyonso oyo oyo asimbaka mbongo malonga ubie te, moto ya monene olibonda ko nde nakokebo namona kaka Matata Poni ye moko aya koaborder ngai mpo nasenge mosala. Ezalaka kaka ya mosusu te, tosengaka bango kaka libala, tolingaka mpe bapesa biso mosala ti obi kaka nalingi kaka ye tokutana na ye mpo apesa ngai mosala. Okomona lere oyo opakoli ndenge wana, okei lere Matata Poni aza esika wana, ata ozalaki na suka wapi, eza oyo yo oluka ye, ye pa oluka yo, yo oluka ye, ye pa oluka yo, ti bokoya kokutana yo na ye, eh. Ti bokoya kokutana yo na ye nde bosololi na ye. Donc yango oyo ye mosala na ye, poudre kaka. Ye oyo asuka oyo, ye batiaka ye na poudre, batiaka ye mpe na mafuta. Ye batiaka ye na poudre, batiaka ye na mafuta, c'est juste mpo apesa accent likolo na moto, eh. Donc moto mosusu, ntango mosusu eza na bisika mosusu, omoni bakonzi oyo bakotaka bisika, ozotala bobi, ah, moto na ngai nalobele likambo, mais nakomi ya mpenza likambo yango nakoki te, eh, accent wana eza te, ocomprendre? Donc moto mosusu oza kaka accent, esika ye akoti nde osentir que non, on fait attention na moto wana, bato ebele basali ye attention wana. Donc ye mosali wana yango wana, batiaka ye na poudre, batiaka ye mpe na mafuta. Soki mpe wana moto oyo okoki kotanga nkombo na ye, eza mpe mabe te otangi nkombo na ye. Sikoyo mama Kati, na oyo nyonso tomoni, j'espère que to esili nyonso yango oyo. Bon, esili mpenza te, lokola mpe na banda koya mwa mbango, namemi ndambo. Ntango mosusu soki neti bandeko balingi, mokolo mosusu nakoya su na mosusu, parce que même oyo babendaka lidesu ya potopoto nango mpe ezali, mais naye na yango te. Moni biloko ya kozwa ndambo ndambo kaka boye, naye mpe na yango te. Oyo babendaka wana ezali. À part wana, biloko mosusu mpe ya bana basi mpe kaka ezali ke epesaka mpe kaka belengi, ezali ya mai ya moto mpe mosusu ezali ya bamoto ezali. Toye nango nyonso te, topréféraki ke lokola tozokende mwa mosika, tozwa mwa ndambo ndambo yango toyekolakisa bino. Soki nini ezali demande eyali, mokolo mosusu bokomona mpe tokoya nango susu modèle mosusu. Journaliste na bino azali mwasi oyo atonda bwania, mwasi oyo atonda mpe kitoko, parce que nandimaki te ke nakomona mpe mwana mwasi oyo kitoko boye. Ngai nakasaki kaka ke bazalaka na bango kaka ya bongo bongo. Avandi kitoko, nakoti mpe na esika na ye, nasepeli, nasepeli. Yango wana soki mama akobengisa biso su mokolo mosusu, tokoya kaka mpo toexpliquer bino makambo oyo, mpo makambo oyo ezali kaka mpona kobongisa basi, ya kobebisa te. Mpo nayebi ete na Poto bakosi bino mwa mingi, basaleli bino biloko mingi ya engrais chimique. Mama, botika engrais chimique, naza kobondela bino, nabeti sete likolo na yango. Soki mpe bolingi mpe tokotisa sete yango mobimba, tokotisi mpe mobimba. Nalobi na yo likolo na yango, tika engrais chimique, tika engrais chimique. Biloko ebele baotekela bino osonzo osonzo, mama, yo moko tunana te ke sonzo soki akoti na nzoto ya moto asalaka modele. Sikoyo soki osonzo kuna asali yango na nzoto nobe, asali yango na nzoto ya tata ese ozo comprendre te, asali yango nde na nzoto na yo te, akangi yo nde kuna. Mais tata laka okota, oyoka sonzo nani abimisi lolemo, afibi ye eloko te. Donc papa, mama, keba na biloko oyo ya bitiatia, keba na biloko ya bitindatinda. Baya kotindela bino makasa moko ya mike oyo epesaka elengi. Makasa wana bazwaka eza bambuma, baposa mai ke oyo tonde kobeta kala, mai ke bazwi yango, batutituti yango, bayunguli, basangisi yango na sukali. Sukali tia yango likolo ya loso, omona ndenge obimisa mai. Sikoyo yo mai oyo ozokotisa kuna na kati, ozoyeba eloko nini okokóma ntango soki obota mai libanga oyo ozokotisa libanga. Okokotisa kuna na kati, ekomi na ntango akobima, tala bi ebimaka na kushi moko boye ya pembe, me ezobima na yo mobimba te, ezolongola bapoils oyo ezalaka na kati kuna, mpo yango kuna ezalaka lokola lolemo. Omitala te, yebisa tata atala yo. Ozoka. J'espère que bino nyonso bolandi mama Kati. Nga naza na eloko ya kobakisa te, naza mpe na eloko ya kolongola te. Selon demande na bino nde tokoki kobengisa ye lisusu mpo ya koexpliquer bino oyo etikali, oyo ye alobi wana. Camarade na nga, mwasi ya mongo aleki taba na gout. Amina Bofaya, ebele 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 epa na yo. Sandra Lubunu, ebele lisusu epa na yo. Sandra Mpusa, ma copine, ebele epa na yo, ndeko na nga molimo. Mbote ebele na baye nyonso bakozwa occasion ya kolanda émission oyo. Baoyo bakozala na besoin ya mama Kati, soki akopesa numéro ya téléphone. D'abord, napesi bino merci, napesi bino merci na demande oyo bino bosalaki. E mama na biso mpe abeti mpe porte ya malonga mpona bino, mpo tolakisa bino biloko yango wana. Bolanda mama, nayebi ke mama akozala na modèle ebele. Soki mpe mokolo mosusu nakozwa ntango, Katanga mpe eza mboka na biso, nakomema ye, nakokotisa bino, nakokotisa ye ntina zamba, bomona ndenge tokɔtaka zamba. Nakokotisa ye, tozotala kaka ndenge Nzambe azomema biso. Nakolukela mama billet, soki nakoki kofutele mpe ale ye moko mpe akoki mofita ata awe retour, eza mabe te. Bino mpe moto botalaka émission, bosoutenir ye mpe, azanga ata billet ya kozongela te. Ngai nakoki kofutele ale, bino mpe bofutele retour, mpo nakende kolakisa bino ntina ndenge tosalaka yango, nde tokataka kuna, tokati nzete na ndenge babroyaka nzete, na ndenge ekomaka matière oyo nalakisi bino yango, mpo ke ezalaka bokosana kosana te. D'abord numéro nano ya mama ezali, so bomoni mama, bokomona mpe ngai, me mabe ezali te. Mpe napesa bino mpe ya ngai. Ya ngai ezali code na biso ya mboka, code na mboka, ndenge ezalaka, po code ya mboka ezalaka na nkombo te. Bapesi yango nkombo, nkombo ya nani? Code ya mboka ya code ya mboka, code ya mboka ndenge ezalaka kaka. Nsima na yango totie 081 81, totie 260, totie 93 27 na suka. Nde nimero na ngai yango wana. Soki nde tokangi nimero na ngai malamu te, nayebi ke mama aza na banimero nyonso oyo ye apesaka. Soki obengi mama, olobi na ye ke apesa nimero, akozanga kopesa nimero te. Me ngai nalingi nabandela susu mpo boyoka yango malamu. Ntango mosusu bikeyaki mwa mosika, bana mpe bakati na klasi te, senga ata ya mwana nazela minute mpo naloba ata likambo mosusu, bongo nsima na yango jwa mpe su nimero, hein? Mpo oyo eza nde mama Kati. Bosoutenir émission na bino, bosoutenir moto na bino, mpo nakita na ye ntina mboka, mpo moni biloko wana tozolinga topesa yango mpe mingi vie, bozomona yango neti tozosala mwa ndenge wana lokola biso ndenge mona banigérien te. Te mama, nazoloba na yo, basi na biso so bake na Congo Brazzaville, babalaka bango mpo na nini? Na likambo yango bake na mboka nyonso, bango nde basi, parce que bayebi likambo yango, parce que ah, biso toyebaka likambo yango. Omoni, bosoutenir moto na bino. So bosoutenir moto na bino, ngai na kofutela ye ale, ye afuteli retour, avandi mpe na hotel, mpo esika kovandisa ye tokolukela ye te, ebonga te. Tokosoutenir ye na kolia, akolia kitoko, akokutaka konto ya malongo eyali, akolia mpe likayabo kuna kuna, akolia likayabo ya pembe te. Ambassade akotika obe awa mpona ba Laurent Sibel, atiki nde ambassade awa, sexologue akotika ye awa kuna, akolia bamukebuka, akolia mwa biloko ebele. Donc nakoki napesa numero na ngai: 081 260 93 27. Nde numero na ngai yango wana, mama Kati. Nde bokomaka numero na ngai, bobenga ngai ntongo, midi, pokwa, bokozwa ngai. Moto nyonso alingi kobenga nga, telefone eza ya kofungwama, bobenga ngai, ekozala malamu mingi. Ti tosepeli, j'espère ke baye mpe batali basepeli. Bango bakozala na mposa mama Kati, babengi mama Kati. Bango mpe bakozala na mposa conseil, babengi ye. Oyo nga Joël Dialador, je te dis bonjour. Bonjour à toi, centralisation de Paris. Mbote ebele ebele epa na bino nyonso. Natacha Botejo, yo oswanelaka libanga na Facebook, libanga na yo yango wana. Moto na nga Fiston Joman, mbote ebele epa na yo. Staff nyonso, président Ziggy, les Kinoiseurs du monde entier, mbote na bino ebele ebele ebele. Napesi mbote ebele na papa Alain Litumba, anniversaire no kosuka alobi le 31. Mbote ebele na oyo ya ngai yaya David Olito, mbote ebele na yaya na nga Magi Zola, mbote ebele ebele ebele. Nayebi te, ngai naza ya kobakisa te, naza na eloko ya kolongola te. Bino moko bozwi temps ya kolanda. Nayebi te, ngai nga au fait ngai na koloba eloko te. Bino moko boyoki ya malamu to copier, ya mabe tobwaka. Ndenge balobaka toujours, mutu na mutu a examine yango na ndenge oyo ayokeli. Et puis, nakopesa susu mbote ebele à tous les Boulabanga, je vous salue, je salue tous mes amis, Amina Bofaya, ma copine à Kati, balobi moi ça mon aleki Tabanagu. Je te salue, bonjour à toi Natacha Boteja, bonjour à toi Sandra Mpoussa Mpangi, veut dire Mpangi plus Mpangi lisusu, Sandra Lubuno, je te salue. Joël Dialador, ma copine, bonjour ebele. Bonjour ebele na bino nyonso bolandaka site oyo www.kindirect.com. Merci à toi Freddy, yo moto osimbeli biso matos. Bonjour et merci beaucoup à toi Laura Silbert, Sandra Ndinga, je te salue. Merci, bonjour à toi Jenny Mawesi, napesi yo mbote, ma copine. Ye moko amibengaka modogo, donc alobi ye babosanaka ye te. Anita Bokwala, napesi yo mbote ebele. Cyber na biso siservi na soyo epai ya papa Jacques, nabosanaka yango jamais. Tala kaka, ngai na bino nde tokutani mbala nsima na sujet mosusu.